Stop. Nazoganga, nazolela: "Please stop, you're hurting me, ozozokisa nga." Alobi oto utiliser nini? Vaseline. Naki likolo ya bana na nga. Ayebisika to utiliser nini? Vaseline. Nalobi te, you're hurting me, please stop. He did not stop, he continued. Okay, yango wana ti until I saw nabimaki makila. Oui, nabimaki mwa makila, ebimaki mpona nini? Eza mbala liboso, eza mbala liboso osala eloko yango na nzela wana, okay. Oui, okay. Maybe that's why. Ti na ata na ntango tozali kosala nani wana, tozali kosala ekobo na ndenge normal, azwaki soi na ye, aforce, azoyebisanga nafongola monoko, anamela soi na ye na boyi, aforce yango. Donc, and he spit it in my mouth. Oyoki, ntango naboyaki komela soi na ye, he spit it in my mouth. Now I'm not even lying, there's no reason for me to lie about this. You see, he spit it, soi na ye na monoko na nga. Abwaki, donc abwakeli yo soi na ye na kati ya monoko na ye. Na force mpo naboyaki komela yango na ndenge mpo I was like, "Open your mouth." I said no. Oyoki, alors after that tolali ti nazalaki na banani wana, bavideo bango moko bapublier na banani, ebata eza wana. Oyoki nini? Tolali, kolala, ye alalaki na ye, nga nazwi nini? Nazwi bilamba, nalati lisusu. I was uncomfortable. I was uncomfortable to just stay in bed naked with someone I've never, I don't know exactly. So nazwi elamba na nga, nalati. Namekaki, I tried to wake him up. Nayebisi, "I want to go back home." He continued to sleep. Mpe ntango namonaki te azokisi nga déjà, azokisi nga, he did something that I didn't want him to do to me. Oyoki, nazwaki video wana na ndenge makila ebimaki nga, ya koloba ke soki likambo oyo, ndenge nabimi makila, soki likambo mabe ekomeli nga, at least nakozala na épreuve ya koloba nazalaki na ndako na ye, likambo oyo esalami na ndako na ye. Oyoki? Donc si je comprends bien, mpe na comprendre, ofilmaki ye, ofilmaki mpo ozala na eloko moko ezolakisa ke ozalaki na ndako wana, kosalaki likambo ye, okau likambo ekomeli yo, ozala ke place nautaki yango oyo. C'est ça? Oui. C'était pas que pour ke obanda ko, c'était pas pour ça. Never. Sikoyo soki yo moto ofilmaki yango, mpo tomoni eza yo moto ofilme na telefone, video wana ekomi libanda ndenge nini? Ekomi libanda ndenge nini? Long story short, tozalaki na date ya.